Frère na nga bangolais, naye tosolola na mwa moke. Eh, Angolais na Congolais toza eloko moko. Biso bangolais tolongwa na complexe d'inferiorité. Nga na ndeko na bino Angolais né grandi en Angola. Mais naye nasolola na bino. Tolingi kosakanela Congolais mingi. Angolais ozobanga Cabo-Verdien, ozobanga Brésilien, ozobanga Santomes, mais ozosakanela frère na yo Angolais. Biso soit ozosakanela frère na yo Congolais. Ndeko na ngai, biso Bangolais tokosakanela ba Congolais te. Zala na prendre eloko moko, peut-être oyebi histoire Angola te. Congolais aza le seul peuple oyo aye Angola ya papa te, mama te, noko te, nani te. Akomi na Angola, akuti Angolais à l'époque aza na loto, Angolais azokanisa ke loto eza kolakisa nde ki vrai Angolais. Abisi te amigo, loto eza synonyme ya salité. Tia epiderme. Congolais moto akoti epiderme na Angola. Congolais nde aye kolakisa bamama na biso, basi na biso na Angola kolata trois pales. Koloba te maputa esalamaka na Angola. Congolais moto amemi maputa na Angola. Na ba frères na biso oyo babotami na Congo baye. Naolobela bandeko oyo peut-être histoire bozobungisa. Angola kofinga Congolais te. Yo Angolais ozobanga Portugais Santomes, mais ozingi respecter Congolais te. Congolais aza mutu oyo akuti ba mère na biso, ba femme angolaise aboti kaka désordre, bongo bongo ya biso te. Mwasi faut ma propre, faut kata masasamba. Soki oboti, faut kofandaka permanente mpo kuna ezonga mpo papa alanda yo mingi, parce que basi biso bazokanisaki bacongolais bayaka na Angola kobotela mibali, bayaka na bakisi te, tendresse na caresse. Congolais moto amemi yango. Congolais aye na Angola, ateki ventilateur, ake Poto. Congolais, Congolais aye na Angola, akuti Angolais na mboka na ye azalaka na document te, mais Congolais na 3 mois atraité billet, atraité passeport mpe ake Poto. Congolais alakisi Angolais ke te, batraitaka boyeboye na mboka na ye. Congolais, oui, okoboya yango, oui, c'est vrai. Congolais avoyagea 5 fois na avion, ya sixième fois pilote abela ye te, Congolais asigné avion. Congolais, Congolais moto akosakana na ye te. Congolais alongoli Kabila na pouvoir na monoko, na monduki te. Kabila na bachar de combat, mais Congolais alongoli ye. Congolais akumba bato te, mais atali Méditerranée, atondisi chambre ye, akatisi. Congolais moto ya basignature. Congolais moto akosakana na ye te. Congolais Zairo moto akoblake na ye te mpo na prendre mpe na suspendre yo. MPLA, parti oyo edondwaka na Angola ati lelo soki 46 ans na pouvoir, esalama na Congo, ezalaki coaché mpa bacongolais. Eza na dirigeant moko te congolais atanga na Angola, aza te. Eza na docteur moko te congolais atangi na Angola, formation na Angola, aza te. Mais José Eduardo Santo atangi na Congo, João Lourenço kutu koloba te, banando batangi na Congo. Lokoblakaka na Congolais te. Congolais ekokuta Angola, na kati ya Angola, Angolais azosala na banke, ayibi mbongo, akoki kokima te, aleka. Angolais asombaka voiture na ketch, mais Congolais alakisi te so bayibi mbongo na banke, basalaka boye te, il faut kokima nano, basalaka formalité ya Poto boye. À l'époque Angola aza kokanisa kaka vrai Poto, Poto asolo eza Portugal na Brésil. Congolais moto afongoli Angola ke te, Portugal ezalaka faux Poto, vrai Poto eza France. Mpo Angolais ati lelo toza na bafrère ya baangolais, soki ayoki ozoloba français na Angola, aobengo langa, aobengo Congolais, mais ayoki moto azoloba anglais, azolenga. Congolais moto aprendre Angolais ke te, français ezaka langue ya bancongolais te, vrai Poto eza France. Congolais moto alakisi Angolais ndenge akobwaka ngunda. Angolais ayebaki kobwaka ngunda te. Awi bolingi tolobaka bavérité oyo. Frère na nga, owelaka nini na Congolais? Yo kofanda langa fita puta nini tu? Non, baguerre, conflit armé nyonso eleka na Angola, biso tu tokima na Congo. Congo eza pays ya hospitalité, hospitalité. Eza le seul peuple oyo na mboka nde bayambaka moto nyonso na kimia, eza na Congo. Seul peuple oyo bayambaka bato nyonso na kimia, bapesi yo kimia, eza na Congo. Towela nini na bandeko so bacongolais? Yo moto oyo contredire ngai, yaka toloka, tobeta lo nzoto na nzoto na débat. Soki oyebi histoire Angola vrai, faut korespecte Congolais. Nde tozalaka na kilo ya kotanga nkombo ya Américain, ndenge faut torespecte Congolais. Congolais pasi mpe bisengo tozalaka na ye. Congolais asungi Angolais na mingi, ezala na traitement, traitement, ozwa traitement bien. À l'époque il faut kende Congo, faut kati ya Congo. Ati sikoyo faut ozwa soin na Congo. Ndeko na ngai yo nini? Kofingaka congolais langa fida puta nini? Eza nini? Eza complexe d'inferiorite mayele eza te. Un vrai angolais okofinga congolais te. Ah oui, faut tolobaka biloko ba verite oyo. Vrai angolais okofinga congolais te. Congolais a former angolais na biloko ebele. Biso ba angolais mingi toza ba pere. Yango ozomona ke Impele ewumeli na pouvoir. Tokoki kolongola ye te kaka monoko. Toza ba pere tobangaka mingi. Biso ba angolais. J'assume oyo nazoloba. Nini yango? Nini yango? Tozala bien na ba frères na biso. Bango bazalaka na biso na ntango ya pasi mpe bisengo. Bango toboti na bango. Tobali bango. Toza na bango elongo. Baza na biso bien. Nini? Complexe ya nini? Langa de merde. Fille da puta. Oza nde mayele te. Na yo mukongo ya ko contredire ngai. Biso na bino ba traitaka biso ndenge moko. Ngai naza ne grandi en Angola. Mais toza ba père. Bazui ba ideologie ya Congo. Yango omoni biso tobima boboye. Heure moko bako comprendre yo te aza congolais bien angolais. Ba biso oyo. Po nini nazwa formation ya kotakoli. Et puis oyeba bien que ba premier commando ya Angola bazwa formation na Congo na Kinkuzu. Ciao.